Sekolela mukolo nini ngai na kosepela nazaki kimia Nzambe nanga kolo tala likambo nanga omoi nanga nyonso kolela sekolela mukolo nini ngai na kosepela nasoki mayele Nzambe nanga yokelanga kobosananga te tata nasoki mayele Nzambe nanga yokelanga kobosananga te Nzambe omongola kindika ekopola ekomaki ya kitoko Nzambe omongola kidisala ya soso ekomaki ndeke okoki pe kobongola pasi nanga ekoma esengo okoki pe kobongola pasi nanga ekoma esengo Basi
nazaliki na nzambe nanga kolo tala likambo nanga bomoi nanga nyonso kolela se kolela mokolo nini ngai nakosepela nazaliki na nzambe nanga kolo tala likambo nanga bomoi nanga nyonso kolela se kolela mokolo nini ngai nakosepela nasoki mayele nzambe nanga yokelanga kobosananga te tata nasoki mayele nzambe nanga yokelanga kobosananga te nzambe omamolaki tika ekopula ekomaki ekitoko nzambe omamolaki lisala esoso ekomaki ndeke okoki mpe kobongola pasi nanga ekoma esengo okoki mpe kobongola pasi nanga ekoma esengo ngai naleli ikolo mayele masilinga ngai naleli ikolo mayele masilinga C'est du nouveau sur Presqu'île Kamba officiel. Dès maintenant. Tozala na esengo bapapa bazaki koloba na biso ete tozali bana mapamboli tosimba mosala. Eske mosala ya pamba ezalaka ezalaka te yango nde bakotangela biso oyo bino bosalaka bino soki bolobi likambo mokili mobimba bayoki bino nde bakotya kimia baloba nyonso bapapa bazaki koloba meme eloba na 21 eza epa na bino biso soki tokolukango tokolukelanga na maboko ya banani ya bino ngai naza pre oyo ezaliki bapapa balobaki ete oyo elobi nkamba oyo komwana na nkamba mokili mobimba fo balanda yango bayoka yango alobaka be balobaka te tokokokisa biloko wana tokokokisa te ebandi deja monde fo balanda bayoka nkamba alobi nini po ebima banani bakobimisango bandisa. Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presqu'île Kamba, une nouvelle chaîne créée officiellement pour vous donner l'actualité de Kamba dans différents programmes comme l'émission Plateau des pèlerins, l'émission Opinion des visiteurs de Kamba. Bref, toute l'actualité de Kamba sera disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car le meilleur reste à venir.
C'est du nouveau sur Presqu'île Kamba officiel. Dès maintenant, vivez les activités du chef spirituel et de ses conseillers directs, les informations de l'église, les émissions et les cultes en direct d'Nkamba Nouvelle Jérusalem. Partout et à tout moment, restez connectés à la Presqu'île Kamba officielle, votre chaîne de proximité désormais en live. Suivez-nous en direct sur YouTube. Presqu'île Kamba officiel, la voix qui vous accompagne désormais en temps réel. Connectez-vous car le direct c'est maintenant. Solo
Sebolela mokolo nini ngai na kosepela nazali kimia nzambe nanga kolo tala likambo nanga omoi nanga nyonso kolela sebolela mokolo nini ngai na kosepela nasoki mayele nzambe nanga yokelanga kobosananga te kobosananga te kobosananga te tata nasoki mayele nzambe nanga yokelanga kobosananga te kobosananga te nzambe omongola kindika ekopola ekomaki ya kitoko nzambe omongola kidisala ya soso ekomaki ndeke okoki pe kobongola pasi nanga ekoma esengo okoki pe kobongola pasi nanga ekoma esengo mainaleni sebolela mokolo nini ngai na kosepela nazali kimia nzambe nanga kolo tala likambo nanga omoi nanga nyonso kolela sebolela mokolo nini ngai na kosepela nasoki mayele nzambe nanga yokelanga kobosananga te kobosananga te kobosananga te tata nasoki mayele nzambe nanga yokelanga kobosananga te kobosananga te nzambe omongola kindika ekopola ekomaki ya kitoko nzambe omongola kidisala ya soso ekomaki ndeke okoki pe kobongola pasi nanga ekoma esengo okoki pe kobongola pasi nanga ekoma esengo mainaleni Delicado.
Entiame yoele il est mon vous et faut moi mais à foi fui d'abime wete nandi melio nati ki bantela nyo somage osananga ejale tena salela yo
perfection. Au bilan, hein? Zila na.
talaka siko na nsima oyoki talaka na nsima naamata likolo tala namoni déjà na serré un moko Sua place sua.
pate. Ele mabunga na posa. Ele kwa mabunga. Telema. Ipana. Yo pepate. Pepate ah, o pepapo ah. Bon, pepa now. Bon, ama. Yang manche papa leki. Solfa, là la posa na bango. Ma pega a cité, on fait des sorts de Papa Master, quel est ma capo mon amco now? Masa tele mabunga. Tele matutwa. Jala pena kuna jala bunga. Tire magabu.
Bouger.
Bana ntuka ya papa Simon réparateur nango bazalaka. Asaki oye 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 barke na psitokane ya Kimbo wena kumbanza velela Kimbo wena 2 3 Kimbo wena
biso bonso oyo tozali na batelefone tozali kofilme soki papa abimi tozwa image te soki ozali na posa ya image leka na bureau ya preski po ozwa image biso bato tozali kofilme na batelefone soki tata molimo centre abimi tokanga batelefone na biso ozali na besoin ya image leka na bureau ya preski okozanga image te merci. Loco
Sepelisa
boyembi.
Ok, 100. Ok, 100. Ok. Imbangisme oye! Imbangisme oye! Imbangisme oye! L'espoir du monde existe universel. Kamba oye! Kamba oye!
Kamba oye. Oye, oye, oye. Yerusalemu hapa likundaga katanzambi fumu Yesu yetaka mwangabelela. Asaki oye. Oye. Asaki oye. Oye. Asaki oye. Oye, oye, oye. Manasuka ya papa Simo Kimbangu Kyangani mwana vela. Papa Simo Kimbangu Kyangani oye. Papa Simo Kimbangu Kyangani oye. Papa Simo Kimbangu Kyangani oye. Oye, oye, oye. Papa Simo Kimbangu Kyangani mwana vela. Wazola, walengizola, kaka ekaka, yani kaka, yani kaka, yani Muzola kwa seye mwana yetata mwanda velela. Tumwene ngayukulu ya sedieto. Babingi sitwa kiyula. Kundu biole tumwene. Kansi papa mfumu ambanza yandika kavaikiri. Buna bwei. Kanda nzambi mfumoto Yesu Kristo yandivo mwene se mwene mwana mwene se seye mwana muntu kwende umosi twena kintwadi yesedieto tata mfumu ambanza tata nluengisi tata nsongya nzila yanditwa sisu lwa sinzidi mu Yerusalemi tuka muna 1921 kasiswa mukengila Yerusalemi mutungisa Yerusalemi yemuvyengisa Yerusalemi tata mfumu ambanza vwendi yeto na telumbukia unu mukatu kwa Yerusalemi yesimbili salukiandi na kekete tanguza zo votata mfumu nlongo bindamane mukuma kya kisalu yandi tata mfumu ambanza ukwenda ngangatu ukwizanga mukwizisonga zizikya tata nzalu itwena yandi kintwadi tulombele kwa sedieto watutela mana beto bana takuvana kya mbote faki bika twakubikelo moko twavana sedieto
Hosanna, Hosanna. Toyekozwa nguya ya likolo. Hosanna, Hosanna. Kolonga moyini Satana. Hosanna, Hosanna. Toyekozwa nguya ya likolo. Hosanna, Hosanna. Kolonga moyini Satana. Hosanna, Hosanna, Hosanna. Opambola madoba ya ose. Hosanna, Hosanna, Hosanna. Otokota mboka elaka. Hosanna, Hosanna, Hosanna. Hosanna, toyekozwa nguya ya likolo. Hosanna, Hosanna. Kondiabule na moyini Satana. Hosanna, Hosanna, Hosanna. Hosanna, toyekozwa nguya ya likolo. Hosanna, Hosanna. Kondiabule na moyini Satana. Hosanna, Hosanna, Hosanna. Opambola madoba ya ose. Hosanna, Hosanna, Hosanna. Otokota mboka elaka. Hosanna, Hosanna, Hosanna. Hosanna, toyekozwa nguya ya likolo. Hosanna, Hosanna. Kondiabule na moyini Satana. Bika tokubikelo moko tavana sedi tokiambote. Munkumbwa se ye mwana tata mwanda velela. Munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela. Tulendele kutovana. Tuvene kimvovolo kwa bamfumu sankinzi. Na kombo tata ya mwana pe tata Molimo Mosanto. Asaki oye. Oye. Asaki oye. Oye. Asaki oye. Oye, oye, oye. Banasiba ya papa Simon Kimbangu Kiangani Mwanda Velela. C'est ça qui oye. C'est ça qui oye. C'est ça qui oye. Oye, oye, oye. Service de soutien pour
les handicapés Kimbandi. Aski oye! Aski oye! Aski oye! Bilombe ya papa Simon Kimbangu Kengaini elonga ezali tokosepela. Opeshka oye! Opeshka oye! Opeshka oye! Département du social oye! Deska oye! Deska oye! Batu ya mitema malamu balinga komona mutu na pasite batalaka mutu na elongi te kasi na libumwe. Mama veuve bazali awa. Veuve oye! Veuve oye! Veuve oye! Soutien de l'église. Dime oye! Dime oye! Na kombo tata ya mwana mpe tata molimo mosantu. Papa Nzambe wa biso. Biso bana na yo. To se mobiliser ebele toye pour nako sala fête oyo ya le 10 mai. Fête ezaki dédiée aux personnes vivant avec handicap. Et sengeli pe que handicapé atambolaka ye moko te, atambolaka na moto. Yango wana tata tozali na département social, tozali na sesaki oyo ezali penza mopanzi ya asaki. Tozali pe na bana na biso ya ba orphelin. Tozali na ba mama veuve. Tozali pe na association oyo ya aide ezali aski. Vraiment tozali ne sengo. Pa mokolo ya lelo to mokolo ya 10 mai epesameli biso bandicapé na elongo ba oyo bazali associé na biso baye kopesa biso maboko. Nzambe tosengi merci pona kokoma na tango oyo. Mbule leki ezalaki na biso pasi. Mbule oyo tata tosengi eza na biso mbule sengo. Mbula ya ba merveille. Mbula oyo tokomona changement na kati na biso. Malgré mabe na biso. Nzambe wa biso kotala mabe na biso te. Tika te ofongolela biso. Eloko tokosenga pesa biso mayele. Mayele ya kotambola. Na mayele wana tokozwa. Na mayele wana tokosala. Tata pesa pe biso nzoto kolongono. Pa nzoto ya maladi ekosalaka te. Nzoto apasi ekosalaka te. Soko nzoto eza kolongono tokosala. Papa mingi ezali pona koloba. Baninga na biso na es mingi bakokoma bandicapé. Pasi eza kuna bitumba. Tata tosengi okanga bitumba wana ezali kuna. Eza kopesa biso pasi. Biso awa tozali kotoyo toza komona te.
mais oyo baza ko vivre kuna papa ezali somo ndenge toza ko yokela ndenge toza ko monela papa yokela biso mawa bandeko na biso pe biso toza ko intervenir pona mokili mobimba ezali kaka te bandeko na biso me mokili mobimba ezali ya yo Nzambe mokili na biso soki ebongi mokili pe mobimba ebongi Nzambe yo moko oyebi yango mokili na biso soki ebongi soki ebongi mokili mobimba pe ebongi toza na misala te toza na bapasi toza kolinga posa na biso pe tosala misala totonga nkamba totonga pe mboka na yo ya bule yango wana papa opesa biso pe misala yango wana tozali awa pe na moko kati ya bana na yo asali innovation mwana na yo moko asali innovation awa asali chaise roulante ya ndenge mususu tricycle ya ndenge mususu yango wana akopresente yango pe awa alakisa ndenge nini ye asalelaki yango Nzambe wa biso toza kosenga merci pamba te kosangisa bato boye nayebi te soki dans le monde ezali kosangisa bandicapé et puis kopesa bango structure mobimba nayebi te soki dans le monde ezali vraiment merci koya toye na kimia programme na biso ekokende lobi yango wana papa tolobi mingi te papa ya vélo ingénieur aya a présenté vélo na ye bolekisa ye Papa, dis-le au micro. Papa, oyo ezali vélo tricycle to innové eza différent na ba tricycle classique. Tosali yango pona kosunga bandeko na biso de façon que déplacement na bango ezala difficile te. To apporter ba innovation makasi penzawa. Na ba pneu na bango bumelaka te po ezaka ya vélo. Mais awa totie ba pneu ya moto. De façon que ba umela nango penza ngonga mulai. Et na ndenge bazalaka ke bana bapusa bango awa tolongoli système ya kopusa wana po ezala ba vitesse ezali et puis par rapport à doléance na bango ke santé et dérange ka bango to tchepe ba amortisseur ezali et puis système à freinage pesa dona ba panto eza plus raide a kotambola ye moka kokita sans problème na ba rampe à utiliser ba vitesse na ba monter pe à utiliser ba vitesse
donc vélo tosali po esunga bango po bazala pe utile na société. Alors yango na ye nango epa na bino papa de façon que vélo oyo ezoluka financement na ba organisme oyo basungaka ba handicapé soki to présenter yango nde bango bakoki ko salisa po bakabolela bango ba porte tokoki ko beta yango papa toyepa na bino bofungolela biso ba porte wana et permettre biso tokoka kozwa financement po ba vélo sala mebele bakoka kozwa yango. Mais ya motuya penda papa ezali faut pesa bango misala baza lokola bamonaka bango batu pamba baza na makoki te baza na misolo te baza na eloko moko te. Mais en dehors ya vélo oyo toza na projet ya vélo moteur akoki komema 3 à 4 personnes et koki ko favoriser bango pe basala taxi. Donc ya motuya ezali que papa na ye nango liboso na bino pourtant tokutanaki na centre d'accueil à chaque fois na kutana na papa azoyebisanga ke tango nano ekoki te mais tango tokutana na centre d'accueil alobi na ngai bon sikoyo napesi yo permission nyonso eza na mutu na yo sala yango eloko ya liboso oyo eza ya mibale mpo na sala liboso mutuka oyo na inovaki biloko mwa mingi na kati mais sikoyo oyo eza lokola eloko ya mibale na ye kosala nde na ye kopresente epa na bino mpo bopambola yango baporte efungwama bandeko na biso ndenge bazali kotambola bachange modele ya kotambola mpo mobilité na bango ezala facile nde na ye na velo kolakisa bino papa. Et en plus soki bino bopamboli yango biso tosali bango pe bazwi ba velo donc soki biso tosali te bango bakozwa te soki yo po pamboli biso te biso pe tokosala te yango na memi yango na maboko na yo papa enfin ke bopambola yango. Mais en dehors ya velo oyo naza na masolo mususu oyo ezali tokoki kosolola yango biso mibale de façon que bopesanga ba recommandation nini nakoki kosala po en dehors ya velo eza na mituka lisusu esengeli na sala po tolingi combattre ba 3 pneus oyo bendien bazotinda na Kinshasa biso tolingi tosala ya biso moko oyo bana mboka bakoki koutiliser. Donc yango nalingaki masolo esengeli tosolola yango po bopesanga ba directive pour la marque ezali naza na marque dan kenzo oyo ministère ya industrie eyebi mais ezana ba recommandation mususu na kati esengeli bino bopesanga yango nazonga nango po tango na kobanda kosala musala eloko wana ezwa penza identité ya biso awa na mboka tozomona ba mboka mingi lokola na Burkina Faso basali ba voiture électrique batie identité na bango yango na lingi pe awa tosolola bopesanga identité nini tokoki kotia na mituka wana oyo kosalama maloba na ngai yango wana papa.
Asaki oye! Asaki oye! Azwakate! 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 Papa, merci. Merci mingi. Lobi tosololaki. Opesaki biso promesse. Olakilaki biso. Olakilaki biso ndako. Osengaki biso plan. Papa, esepelisi biso mingi. Vraiment, tosengi merci mingi. Na ba initiative ma minene oyo za nango kati na biso. Nzambe wa biso. Biso tozani kama koloba te kaka yo bongisela biso. Ndenge ubongisaka pona biso. Tosengi merci na manso. Totonda tosengi merci papa to bagisa bolimbisi papa nakomba tata mwana pe molimo mosantu ndeko na biso alobi nyonso alobi mezana eloko moko abosanaki boyima te toza bandimi lokola déranger alobi azonga fo aloba yango mayele oyo ya saleli ebandi ndenge nini asala yango mayele wana eutaki pa ya nani yango wana eloko azongeli awa papa na yelingi na témoigner ndenge nini mayele ebandaki pe ndenge nini mutu na nga lelo ezo fonctionner. Na 1988 nazwaka visitation ya papa Simon Kimbangu. Na kati ya vision nazalaka na auditoire moka munene nga moko kaka étudiant. Yango nalobaka makambo oyo peut-être na mboka na biso epesamelaka ngai. Nazalaki ka nga moko. Alors tanga koti alobi na nga na ye kopesa yo cours ya technologie moderne. Tanga koti aleki na tableau. En tout cas tableau ezaki ya mulai abandi kokoma akomi. Alors tanga baluki atali ngai alobi ozo koma te. Nga na lobi te naza na papier te ya kokomela. Alobi na nga soko komi na papier bakoyiba yo yango. Koma na loboko. Nde na abandi kususu kokoma tango akomi abaluki atali nga nazo koma te. Alobi ozo koma te nga bibik eza te. Aye afungoli liputa azui bik apesi ngai. Nde a continue kokoma ngai pe na bandi kokoma. Me makambo nyonso akoma na mona moya kotanga ngo ezalaki te. Nanda koyeba te azokoma na écriture nini mais nga na olanda kaka ndenge komami na tableau. Abandi akomi moteur soka komi na niveau ya accouplement alobi accouplement mais lokola na yebi mécanique accouplement azokoma yango te na yebi. Ti aye kosilisa kokoma tanga sisi kokoma aye kotelema pembeni na ngai. Alobi na ngai silisa kokoma bongo pesa ngai biki. Na komi tableau na banze zaki 15 mètres nyonso akomaki na komi yango na loboko na ngai. Sima ya kosilisa kokoma alobi na ngai tokosala exercice moko. Kanga loboko na yo. Tango na lingina kanga alobi na ngai te. Zela nanu. Tala libanda na fenêtre. Tango na tali libanda na fenêtre na bimi na molimo. Na matili kolo na kependa likolo. Mokile komi lokola globe terrestre. Alors tango banai ko baluka na 88 wala tozana na Zaïre, misu nange se focaliser na carte ya Zaïre. Tango na tali nazotala namoni ville ya Kinshasa. Ville ya Kinshasa ezo mata namoni commune ya Selembao. Alors namoni lupango moko pembeni wana ezaki on dirait ba fourmi ba otambola na kati. Tango na tali bien namoni ke matanga ezalaki na bakitisinga tina kati ya lupango. Nde na koti namoni ba ndeko na nyonso bazolela. Bozolela nini? Na kena cercueil na tala boye leki oya landinga yi akufi. Batie na kata cercueil. Tango na sutuki
nazongi na kati ya auditoire place tozalaki atuninga nini nazuka koloba te po émotion nazalaki nango abi mokolo komona makambo wana ekokisami yebake oyo napesi yo lelo eza ya solo nde banda 88 leki nanga akokota mpe na lopango wana makambo nyonso nayebaki me oyo namataki ti leki akufi balongoli ngango na mutu nde na 2001 leki akufi kaka na lopango wana tango naye komona ye akufi nde bazongiseli nga makambo wana nyonso ke soki omoni oyo lelo oyo napesi eza ya solo donc papa mutu na ngai esalaka lokola assimilateur donc soki oexplike ngai eloko en tout cas nyonso koyebisa nga na kosala oyo eza na domaine mécanique donc naza na eloko oyo nakoki kozala kosala te nde mayele nyonso wana eutaki na écriture wana ndenge ntango ndenge okutana na papa wa Beladio ndenge ndenge okomprendre ke écriture wana eza mandombe oyo nabandaki kokomela nde nyonso oyo nasalaki eutaki na visitation wana ti lelo ndenge bopesi nga permission yango biloko mpe nabandi kosala mpo na lokumu na nkolo. Merci papa. Asaki oye tozali na mingi te mpona koloba topesi maloba bepa ya papa. Asaki oye na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo yawe mokeli yambo tosengaka nano bolimbisi na manso oyo tosalaka ezali mpo na constitution physique na biso te que peut-être parce que tozali boye tokoki kosala masumu te miso mazali komona matoyi mazali koyoka ata tozali bibosono kasi na mwa mayele oyo yopesa biso tozali kotambola makanisi mpe mazali yo yebisi biso mabunga nyonso ezali masumu yango bana na yo nyonso tomikitisi liboso na yo olimbisa biso tozali kaka bana tosepeli pamba te yo rendre utile très utile oyo ezalaki inutile moko te abandaki koyeba ke mutu lokola ebosono mpe akoki na ye kosala likambo oyo endimami yo nzambe obongisi oyo ezalaki ya mabe okomisi yango ya kitoko lelo oyo ezala na leta ezala na bakompani ya bamindele ezala wapi biso mpe bainfirme tokomi koloba mpe kodefendre kombo na yo yango tozongisi merci bana na yo baye na biso moko tokokoka likambo moko te oyo bino bobongisaka yango nde tozali kozelela bosalela biso ya minene bosalela biso ya kokamwa eloko moko kaka tozali kosenga kimia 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 ezala makanisi eke musika bandeko na biso ba aveugle bandeko na biso ba sourd muet bandeko na biso ba paralytique bisika ba guerre ezali bazoko se protéger ndenge nini yango papa
botalela biso likambo yango kobanda na este ya République démocratique du Congo pe na mokili mobimba tina nde tosengaka yesa tango mokuse oyo promese otikela biso na libondeli na yo tata na biso azali na likolo bokonzi na yo etelema biso bana tozwa kimia pe tosalela yo na kimia pe na solo na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo sedi eto wanzambi eto tango ifweno bakafulu wasikilikisa bana bako. Kimbangismo oye! Kimbangismo oye! Kimbangismo oye! Mkamba oye! Mkamba oye! Mkamba oye! Ashaki oye! Ashaki oye! Ashaki oye! Baorphelin oye! Baorphelin oye! Baorphelin oye! Alingale lobinini. Je m'aide en aidant les autres. Alingale lobinini. Elin koloba ete papa na komba tata mona pe tata molimo santo ndenge papa adiangenda kuntima ye alobaki yango ete na kosunga baninga nazo komisunganga moko ezali na kati ya mokanda ya tata nzambe ete solo levier ya développement ya bamboka na biso tomoni na bamboka bapaya ezali la charité et la charité na mokili balobi ete commence par soi-même. Tango na milingi na kolinga kosala moninga mabe te. Tango na milingi na kolinga kokufa nzala te, na kolinga pe komona moninga na nga kokufa nzala te. Tango na milingi naza na pasi na kolinga komona pasi te. Tango pe na moni ndeko aza na pasi esengeli na sunga ye yango wana balobi ete je m'aide en aidant les autres. Tango to lingani, to milingi, to kolinga pe baninga sans distinction, pardon. Yango wana papa na komba tata mona pe tata molimo santo. Merci maman. Donc esengeli ete to abandonner bana wana te, to tinda bango na classe, to lakisa bango misala po bazala bana mike. Soki to sundoli bango kaka ndenge wana na miso tata nzambe ekozala mpasi. Yango esengeli na biso to sungaka bana wana bazala bana mike.
totika bango en divagation te. Eza boye te, hein? Il faut kosunga bango. Social oye. Social oye. Social oye. Nalibumu, kolona pe kobokola. C'est ça qui oye. C'est ça qui oye. C'est ça qui oye. Oye, msusi ashuka waradi. Aski oye. Aski oye. Aski oye. Papa Simo Kimbankiangani oye. Papa Simo Kimbankiangani oye. Papa Simo Kimbankiangani oye. Kusima, kumeka, yanikele, eunwe, embazie, embazie, le dime oye. Les dîmes oye. Les dîmes oye. Mwanda velela. Nkombo ya tata ya mwana petata Mulimo Santu. Solo lelo dosala na mikolo ya mibale o ezalela le 12 mai. Kasi réflexion na biso ekei na date ya le 10 mai. Oyo papa Mfumu Ndongo, papa Dengenda Kuntima apisaka biso na ba handicapé. Likambo nyonso ezalaka na ntina. Potango wana biso ba handicapé tomonaki ete tozalaka toujours na esika te na société to esika bato nyonso bazali. Nzoka nde tozali très utile. Mais likambo tokoloba ndenge papa de la ville alobaki. Tomoni bakiti mibale awa. Kiti ya papa Mfumu Ndongo. Physiquement esika na biso? Mais soki kiti ezalelaki sinini? Azali to azali te. Aza kolanda biso. Likambo mususu te po ebandaki kozala. O tozalaki na tango wana. Parfois papa Dengenda Kuntima akangami na kati na chambre. Un mois pe azobima te. Ntina nini bana kobima te. Mama Nsimba mino kutubazalaki na tango wana. Papa Tukembuso peut-être. Pesana na papa Tukembuso. Oye bana kosala make yo ozalaki pe pembeni na Mfumu Ndongo tango nyonso mikolo nyonso bozala na. Pona nini bana kobima te. Merci papa. Nego pesinga maloba. Papa zako bimate. Nako quand exemple ya tango moko salaki 2 mois na Kinshasa. Mutu moko komona yete mazana katandako. Bomo komsusu akendeki oba imokoto bamona ki frigo moko ya frigidaire ezaki na porte ya bureau ya papa
sikongana kei o baibi mokoto na lero na baibi ninge disposition za kila mokoto ngana kendeki tauna kei albina ngai na kota kila nte na simbi porte ngabi leo papa zalaki nde na koti na simbi poignée à porte tauna simbi poignée à porte diet ma porte ngo efungwani na muni na kati azo signé ba carte na kangi porte mbala mon po asa komona na te yale bien tu kemboso na kima na hiyo zonga na koti na kati tauna koti na papa limbi sangai makanisha sagi ngampo na ndege tumesani na hivi yake porte sana ngo yakangama yarbi limbi sangai mwana ngai na moni ke bo manke ngai mikolo yonso na sali sanzawi bale wazo mona ngai te bolim sanga mena kene ko tala kune pato kene tam tata ko ba biso nde to kende nde kuna nila kene ko tala ngabi siko yongana bo mwana ndenge na zareki na zo comprendre importance ya likambute na vile okende kwa pia albio mukoye ko zarake tata abongisi mpote to kende kuna na isikana to kende kuna nde na kendeki sikonga place na yaki ngabi papa est-ce que kuna mtu msongo ndo tala te ye papa tali ngai abi yo lingo ngenda kuna ngabi papa suge simplicio pesa na nje ngabi ndo tala ya le bino ngo c'est promis après na bimina ngai tauna bingine wewe sawa ninga bina na moni papa azala kata birozo si bakati baninga nyoso tuzo sana bango batemba abiso tigana kumona ye ngana tigana na birowana eleka ngo wakambone samaki eleki bambule bele skolete o koma na periode yo papa keina ye tuyena nkamba fumambanza rubina ngai yo okosala na ngai yao me ozala yo mogote na ubakisero batu apesi ngai muta Raf Colonel Mambo apesi ngai papa Jacques Azadioko te ko komawa tanto ko komawa ezali pega mokolo ya kala lukwa boye asiye mukanda tokuma iba conseil spécial na ye siko na muyi wana to bandi ko tambara to komi da direction ngonga iska nane betraka juste iska ndako mundeleza kina na direction oyo yanda kwanzambe ngai ponge makase zwinga tozo solola mina moni ponge makase zwinga yi na ebisi baninga ngabi tanga ko mnazo mona papa Jacques na Colonel Mambo bia oyo zo mona pesozana mwana muke ngabi nga sako mukuru bozo mwana za mwana muke ya bibo kasikende papa azali oyo bisaye ndego zo mona na lungo kono na yego zonga papa bamfamba zaraki kaga nanda ko yo oto benga petit misé na komwana na ebisiye na kutie na libanda afani na kiti moyo zaraki ezaki na kapona likolo pona kwa mpeshe moyo ezwaite kaga na libanda na ebisenga be papa tama ko mlanzo mona pongi na zo mona mnala ki bien na zo comprendre te nino na zo mona ya bi kasinya na ebiseki okay na ebiseki bino na zo ngana musala opusa bino telelo kende ko la ngayo apesi une autorisation na zongi na mitino papa olimbisa ngai makambo na monaki tamusoza mabe mpona yebisango mais na côté la chambre tu là ensemble ndako mitino na deuxième niveau na côté la chambre autre là na papa Jacques Azadioko mtamambo azaki na chambre yemoko na kei na salonge tao na salonge na mbeto
na kangi na fungula porte yonso na mbala moko na yoki porte babeti porte na tala boye ba servir mibale kaka ndenge balatela sikoyo batenda bango ya pembe na bikoti bakoti na mbetu na lakinga bimelika wingi susu bamba lobi yo mwana kabisa boso papa mtateni bisonga abipo bozanga lukote kaka siku toute solo papa alobi na ngaza musala pesa ngaite ya bongo yo mwana kabisa alamuka tukende bakoti na funguli porte te bamo bakoti alogeza ngala kanke ona fungula bakoti tamu na kiti na mbetu olina kita ndenge ya kote gauche na ndenge na yaki muna kiti na kote ya makolo na kiti moko na bama simbinga na loboko ya gauche moko simbinga na loboko ya droite to bimi na chambre tamu to na couloir o bazana baibi ndako mitini baibi to komi na couloir mboga zawana mbala moko to komi likuwa bandeke to bandiko ya koma na kamba mwana kibangu na mapapute kana na bateni na bangunde balati na bikoti na etoile na mutu leto komi bangu bakiti batikinga na ndako kwa mfambanza tauna kona ndako mfambanza na sima kotoe balelaka na komwa na kuti tatamo kwa zaiki wana azalu kwa protocol atulinga uyeninga bino papa bensingai yabizila mama ko azana mwana zakuna tamu na zozela na mbala moko na mori pe mamango tabima mnayoki mongo ya papa tukemboso ngabi papa na koti mbala moko tamu na koti olina kuta pa mfambanda na kokuta pa mfumalongo bandeko na kuti azaki afandiki na chaise moko o ba hivi ba chaise nan ba fauteuil zaka eza fauteuil teme ezali ba kitu ezali kwa na ba esika ba ezakana ezali kwa nani te kekele te kiti mo kitoko ezali kwa batu bazakana na basokola na ocean sikoyo banda na mutu tina se na kote makolo eza kusin mais itoko tango na koti namoni ye ngabi papa okufa na yote sikoyo alibina tukemboso mwana okufa ngayo yozo mwana ngate baninga kitoko mwana mwana kina nzoto ya papa mundele teme mutu muindo bamao bapagola ba produit bakosa nzoto kitoko do la fisiyo mbote ngabu na fandi kana kumikiriye ko simba kan nzoto na yela zo na tayana galo boko na yende ngiza kitoko to ndio solola na papa malamu oye sangai ni na gosala na yibsaba ninga batikali kona Kinshasa leto kutana bango abizwa agenda wana zale kole ya mwamesa muke na biki na fukamu na kila juu agenda wana na lina kubanda ukoma nzoka mtakole mambo na papa yake zadu bazoli bijana kuna na mitino tambo bajaga kutuna kati abelele mno makasi mtamambu yakamba tukembosa kufi ngai sigana zaki mbala moko na zongi oyibinda ngi lisasi ekendela kana soba betu mbuki na kina vitesse ande ngwana mbala moko na koti na nzoto tamu na koti na belelinga papa zako za bulikuwa mwana mkempo na nini ko ya bio Iyo kufakite zo pemba sute sikona albanini. Ngabi na kufakite na zo sala na papa.
papa nini ngabi me papa dengenda na moni ye me nzoto na moni ye na luri nzoto ngo sigo magamba lega lo bananga na koma na agenda bino boyo sala dérangement pas jaga lo est-ce que ngala mona ki magamba ngado salima be timba lo mona la muki to bina libanda na ndi wotanga oh nini no bongo nzamba limbisanga sume za mabe ngabi oh nzuma mbeba dan ba Armageddon bazaka na bongo ba surveillant abini ningabi na mori bango na lipapute elokote mais ndenge basimbeli na bango bale baminga tokei to pungwera mapapu ezali te meteko koma tina kamba don likambwana nde yangwani na mwanaki na yaki suna nani msiya kolo bate pe papa ndenge sengi makambonga na mwanaki nde ezaki yangwana alona yako conclure amuna ndenge nini ngabia oe papa lbangana bisuke indépendance spirituelle otokozwa nde ezakana ngo yango wana Armageddon bazakana baba surveillant kaka na lere yango periode wana nde papa surveillant babandi kolata bateni na bango ka ndenge balatelaka ala sungere bandi obangi sanga ngabi so nakuta na surveillant na bangi abi par hasard azali Armageddon. Merci papa tukembo sumutuna mususu ezali koyela yango tata molimo santu papa simo kimbangu kiangani azali nde kobongisela biso spirituellement toyokani na sika wana lelo peza mokolo munene oyo toza kokanisa le 8 mai ntango tomoni ndeko na biso papa na biso aye kopresente eloko oyo vélo ya biso bahandicapé le 7 février tozalaki na mpioka libanga esi etiama kala kasi elobi ete ebandeli ya misala motuna eyaki na bato oyo batalaka babarage courant wana ntango ebanda kobima entretien nango donc maintenance pour s'écouter nini tolobaki ete basociété ekosalema eza boye te siko oyo société mpe société te ya nani papa Simon Kimbangu Kiangani ye aza mokokisi ya bilaka batata esi baloba yende aye kokokisa bilaka boye te esika wana tosala attention parce que ete bilaka ntango ezali kokokana ezokomonana on dirait jalousie mais likambo nyonso ezalaka na ntango nango eza boye te oyo ebandeli te ebandeli te sanza ya avril na sanza ya mai eza na makambo ebele papa ndenge basali velo na ye biso bajeune ntango nyonso kolelalela ntango nyonso soki papa tokemboso nabengaki ye mosala bapesaka ye awa papa bango nyonso misato ya kobongisa bapareil nyonso kasi konionga na bango ezalaki ntango nini tokosala oyo ya biso moko yango papa tukemboso batindaka ye na Swisse akende koyekola na baatelier ndenge nini kosala bapiese ya biso moko olieke tozelaka toujours bapiese de rechange bapiese de rechange ekoutaka na mpoto na baoyo basalaka yango mais
ndenge kaka ndeko na biso asali velo oyo alobeli yango ba West Africain bazosala biloko yango bango bazozwila mayele wapi wana ya kosala ba pièce pe ndenge nini biso moko tokokoma na esika wana yango papa tukemboso batindaka ye na Suisse pa ya papa Mfumalo papa dangenda kontima poete akende koyekola ndenge nini kosala ba pièce donc azala savant ya kosala ba pièce poete aya kosala yango awa na ntango wana na Zaire siko ntango okendaki kuna makambo nini okenda kokutana kuna ntango okenda kokota ekole ya basavant mpo okoma savant. Merci papa. Nakopesa mwa explication moko mpona ko justifier ndenge yango nakendelaki. Tozali kosala na moninga Bobe. Papa Bobe azaki ye azaki tobokelaki na mbula moko menga azaki mokolo na ye ya 1 mois. Nga na botami na mois de mai ya botamaki na sanza kanti ya septembre boy. Bongo toyaki biso mibale ye azaki lokola mutu ya liboso nakutaki na presse me ntango mundele moko ayaki oyo esengelaki apesa biso babursa yango tokende balobi na biso moko na bino liboso akokende moko akotikala pa Bobe akei na Suisse ake na Suisse ake na France mpona koyekola mosala ya journalisme te aye kozonga oyo elandaki nga mpe nalela kende parceke ezalaki fana ya kosala 2 ans me nakomi na papa alobi na nga yo olingi okende na Suisse me nga nasepeli te okende na Suisse sikoyo mpona nini soki okei kuna sikoyo makambo kozala malamu te ntango na yo ya kokende kuna na ekoki te na kosala 2 ans yabi nga na koko supporter absence na ya 2 ans te nga na kotinda okende na Cameroun na nord ya Cameroun na Ngaoundéré pembeni ya baza frontière na Nigeria sikoyo nake kuna bakotinga na radio Sound Tulunjila ya Cameroun na sala kuna sanza mibale pona koyekola technique ya radio na ba radio ko réparer ba télévision amplificateur biloko surtout na sali il fallait na sala 2 ans mais leko sutuka na moni mokolo na fanda kina zotanga na mesa na butu mwa ponge zwinga na moni na yoki ngongo ya batu wazo ya koloba na Kongo na nzela ngai porte ya ndako na kangaki na bi ndenge batu wazo ba Kongo bazo bapaya bien ndenge ba yeko landilanga na Cameroun nao mwa ponge zwinga na yoki mungongo papa kisorokele na yoki mungongo ya papa dangenda na yoki mungongo ya mama Nsalulu pe mama bibi gabi me batu ba ilende ngine porte zaki au kangama fungola na yoka mbala mabo porte fungoni kie bakote lende ngine mwa ponge swinga na albitika na lala mbeto tawo na lali na moni mbala mabo porte ya chambre na ngefungoni bamwe so bakote bamawali boso batu akota ki sima nango papa kisoro kila koti mfuma longo pa koti papa kisoro kila bi mon fils ndenge nini nabi papa bakure zole kango bien mais sikoyo papa le pa koti tango ya koti moko afanda na koti makolo moko afanda kota mutu bama bafana bakiti mbale na zakina na kata chambre na meso na zao tangela tango bakoti papa tuningai bien
ndengeni omoni ndengeni bakur ngabi bakur zole kamalam mais il faut na sala 2 ans papa lubi makamba sala 2 ans ozate oyo osio Dieu kokinango abi oh papa programme les ali funa sala 2 ans albité ni nango ya 2 ans ko ya osala o al albi nangai tango e koki il faut zonga ngana ko supporter absence na yote mais papa mais muninga sala ki 2 ans sikoyo akena oyo kola na bamikande zala ki photo kende ngapena sala 2 ans il y avait pas question ozozonga te nambala moko na monika bamba tikingai ale babimi tamba babimi ngana ko simba porte tamba lamgina ko simba porte kangama na fungola oh ndingini bakoteli aona na fungoli porte te bakei bangonso tamba zoni ya Kinshasa papa zaki na joka 5 bourses na kena poto papa boyaki abiyoko kena poto tenga mona utinda yo tangu bafungolinga nzela bapesinga nzela na ok mukona kuna ibagate papa lubinanga demain tu pars en Europe me représenter na conseil na conférence ya conseil des églises na kei apesinga passeport apesinga biloko na billet tongo etane bakoma tsanga na aéroport na comme la Suisse sima ya conférence ya conseil des églises mbala moko ifale na zonga na yepa mtandombele malheureusement mtandombele akomana na lukwa bison toyebi lingombe kaboni bamsuwa kina 26 bango bakende abala mwana kazi ya papa Bena nsilu Bena tangu tobimi te conférence sili ngana yoko to bayo tikanga na ndako pa ndombele après il fallait na transiter na kene na Belgique bon na avion na zonga na Kinshasa kokoma na koma yipa mtandombele mukola yenga lingomba na salama yekunate mtandombele alibina ngai lobby tongana to no lelo dimanche lukwa tombonde bisonso awa toko nagano la sika savant suisse azali mundele nga esprit singa bien c'est bien ngape lukana zaka na souci il faut na côté école ba savant nga ibaga école ba savant azali pour yango ndela za otungisela mfuma longo tamu de sinisi to bimi to bondele sin to bimi to kay kone pa to gina na msoma makolo to tamboliti to ko koma na ndako tatawana loko na remarka ki bandako etage pena kata ville à Genève na monaki angote moi mokeka na monaki to gere na nani ya conseil des églises to kay kuna tangu conférence siraki to kay na mtandomele e pa mundele wana albakiaza savant le to komi oh to koti kuna albi ndako ngo yango tangu to koti sikongala zo zela na mona savant ngo na yeba ndenge ya zali pia bandera ndenge nini akota classe nini tangu to komi oh ngana me savant ngo pia na monie oh me mutango yo o azol bake savant bien yem dali savant ngana zaki très curieux pona kutuna ye université nini ya salaki pota koma savant ye atuni mtandombele est-ce que oyo tatola kisinga azali azape kimbaniste ya albien azaki mbaniste yo kutasaka na bureau ya sol milance papa ngenda ya bi oh mais école ya savant zo tunanga école ya savant zalakate gabi oh mais ba yo bolanda siko ndenga koloba bino bolo ye azali savant yo bina gaza savant bien aza savant suisse mais nazo monate ndenge ni ya accotement na ndenge ya afandeli ya bi yende savant mundela tuni oh makamina wazo discuter na
mutandombela ibsi albi ye azali asaka na kati ya cabinet ya papa za conseiller sikoyo ayaki mpona ko représenter biso na conseil kimeni des églises mais albi bongo yazo tuna ngai école ya savant sikonga na tuniye école ya savant eza wapi parce que albi ke yo za savant suisse yabi école ya savant ezalaka te ngabi bon mais yo za savant ndenge yalbi yo za kimbangi senga bien banzembo bozwaka oka ngabi tozwaka banzembo yabi kasi banzembo biso bakoko na biso be babanda ka ndengwana alumi ngai bolanda le kaya asitinga kaya Mozart ya Beethoven Handel ba grand musicien to yina na mikira mindele ti alumi nga batona nyoso bakoko na ba Mozart ngalbi mais bon bakote classe ni habité ndenge minu bazako zo nzembo ndenge pe bango bazako zula banani ba yekola ki mamba kisavango kisava bakote la na classe te mais nzambe mutapesaka bango babandela kambe ibiro bandela banzembo suka nango ewo commentina ba invention ko zo makambe belebele donc école ya savant zalakate abi na ibsenga bi biso kaka na avana yawa tokani na kisangani tozoka na ubundu kote papa simuki mbanga batilaka na train bakendera lero bakangi baba kabona sima po baya na lowa na balinga mususu sikoyo kuna nde to mulaki ba papa simuki mbamba kabona yena baninga mususu ye batinda na Lubumbashi baninga mususu ba zwinzela mpona oke na lowa alors kuna peto kutala kina nzela mama oya betaka papa simuki mbangu na ekeke na kekele ya mbila oyo ezokisaki na longi mama na aye na letu na biso tomoni mama na aye na na kanti suki 2 francs suki 3 francs non 2 francs yaki nango po ya kopesa na papa abi bolimbi sangai atango na 2 Zaire 2 Zaire men lere ya betaka ezaka 2 Zaire oui parce que ezaki na lere Mobutu ayoko senga na papa lobi limbi sangai neko bakisa mwa eloko nesiko batu bazotia mbongo mpo batonga po ngana yebaka na ngati nzo nde tatona zaki bongo nesiko na moni tandenge na komi soki na luki liwa eko yaka te na koma na kaya ndembo ya pasi papa sal sangai pona yebaka te mais moi de Zaire oyo kamata obakisa na kote ozo tongela lingomba tolekani sikoyo nine yake après tuyoko zonga tena nani donc kuna na kote wande tutambola tuyoko kutamwana mwa moke ya ifoza na 7 ans mwana na azwi nzembo ya Kikongo azwi nzembo ya nani ya Kikongo azo yemba miye mtu kuna na kisangani kote ya province wana tukene na kutoa Bundu aibu kitu na ba Kongo te abandiko yemba nzembo na Kikongo mwana muke azuli nzembo na ndenge nini ya bien ndenge mwana kiwana ndenge wana peka ipana biso ba mindele esamaki bakoko na biso bandela kika ndenge wana kutoa banzembo na ba minoko na biso mais bakota ya classe te ti leto koma na niveau ya kobanda ko sala ba mituka ko sala ba avion ko sala biloko surtout to kotela ki en classe te donc place na comprendre que ko zo nzembo des alliés bandeli source ya invention abi bino lukwa boza ndenge boye soki boko zizila ndenge banzembo na biso zalaka so boko zizila bino pe banda ko sala ba biloko netika ndenge ba mindele basaraki donc longola mutuna ezali classe de bakota kotela en classe te mais ezali
banda kuzwa kaka na ko fabrique ba biloko kaka ndingi bozo jula banzembo ndengwa pe banda kuzula makamionso nde place na yo comprendre que bazwa nani classe ya ba savant ezalakate donc to ko zonga nde papa mfuma longa tuni ngai sikoyo okene na poto na kancho utungisanga lisute kabi nalikamwi papa albi na mona kiyo ndego za sola boza kina mtandombele bozo tambola na Suisse na makolo okene ki pa wapi ta on a expliqué nga to no komona tatamo za savant suisse yal bien justement siko makamo tungisela nga yangwana bosola ginde nini ta na betele li solo abina nga za banda bagozwa banzembo babandeka bangopena banzembo kaka sima na ngonde babandiko saba mituka bandiko saba nini kaka na ndenge bazwira banzembo ndenge wana pe bamona ki ba inspiration yela ki bango donc na yo comprendre nga bia donc savant ko banda lero na yo tungisa super parti na tuna ye tindanga na université ba savant ezaki sute tozoli ko zela kaka mena musala pesa ngai kuna na Cameroun na gano sala ka 2 mois siko bakure singala na sala 2 ans sali 2 mois mais tangu na zongi na papa télévision na ekufa march great ngam na sala kyango tangu yango ekufi liboso watu za ubenga ba technicien fuba ya kumela wasikari na kata bureau papa albite albina bena mwana nani ajana moko za kuna yimta sengela ga sala kanane makipagana yete ngabi bena lera yo yebsanga tukembo siyo tuzali fotif television na falo sala yango tana yo kinde wana pisinga kanda miyo fale tikanga na sala ta 2 mois na sala 2 ans oboyi sikoyo television bina television le na zongi na yokuta Sami na Arma balbina nga papa télévision a biso kofi papa ke na plateau mais télévision kofi nga bien en tout cas il faut na zongo na bimisi yango tena baninga bayo wakinda ko mokoto baye biesika ko vezi ya basusu ya laki na bimisi télévision na papa yana na bandiko sala mbala moko écran e bimi makama se bimi e bandiko zongo liko sala kamati ona kangi na ko zongo sakuna na bureau papa Rumana na pa Sami batikali kuna papa uti na plateau aye plateau bateke tango akomi aliaga na kota na bureau aye ko senga fongole pa mama nkenge alobina ye papa Sami na papa Rumana baza kuna na kata bazota la television ngana tika television za okufa aye Nokia yo kota na bureau kuti papa Sami na papa Rumana bazota la television sikoyo tango ya koti amoni ezo sala likamino yo ni kala na bongisi yango papa Sami na papa Rumana balubi ya Emmanuel mtabongisi yango to bondela asali bondeli tango asali bondeli na ye na tongo papa Armana pa Sami ba ifsinga biya papa ayaki lobi asepili na musala yo salaki abi television ya ngwana zo sala sikonga na tongo na komi tango papa zo beta nga lisolo ndenge akutaki bango zo ta television tata nzunga ayo fanda abando pesa rapport ya congélateur bi papa na sali 10 ans na mela kama malilité congélateur nange kufa sikoyo papa atalingai aibsi papa nzunga salbiza mutako bon sele television nani congélateur na yewe papa nzunga salbi mwana ngai ya so bizanga la sali 10 ans na mela kama malilité nzo ndiyo sala msala yango alors que na sala na musala na te abibo lobi la tongo bongo oya tongo etani na regrouper ka biloko muninga mswaga sana na Air Zaïre azaki technicien avionniste ko sala froid avion ayagi na biloko na
biloko nyonso ya kosala misala nazwi yango nakepa tata nzungasa natalika ndenge nani mwana naza kosala misala ale nakepa tata nzungasa nasimbi congélateur wana bandi kotravaille yango tout ça na change moteur na tiwa gaz biloko nyonso tout tongo etani tata nzungasa mbange papa alobi papa namelima ya malili nzonde tukemboso za boye papa alobi kasi ye azalaka technicien et pourtant azalaki nanga technicien te nasali mosala esili tokendeka na faites-moi confiance papa simoki mbangukianga nalobi te faites-moi confiance ndenge kaka basalaki pai na ye alobi eke epeki mosala wana te donc basalaki ye kaka manigance moke batindi ye moke kaka na Cameroun kuna mpe moke kaka lo de 2 ans 2 mois wana esengo te limbisanga papa tukemboso lo epesi yo gu ya koloba makambo nyonso wana esika wana nde papa Mfuma Longo papa Diangenda asalelaki ye atelier na Bongolo nde aforme bana ebele ekomaki meme institut technique mbangiste papa ekomaki institut technique mbangiste institut technique kimbangiste yango papa Simo Kimbangu Kiangani azali ko zongisa institut technique kimbangiste yango te papa Dikis bango nyonso bayekoli kuna bango nyonso Dikis aza mwana ngai ya classe yo otangaki wapi kasi natangi na esika te papa Diangenda yo moko mtaforme yo mtaforme ngai naye koma directeur ya institut technique mbangisi l'école technique yo sa Kinshasa soto sala jury na fin de l'année tout bien ça va baye ko sala sa examen pe ba diplôme yemo papa Diangenda za ko pesa na centre d'accueil pour ça papa Simo Kimbangu Kiangani ezalite ezonga ndengwana esengo te kaka na biso ndenge tozali awa ba invention kuna bakuta kabato minene milai babanga kaliwa lelo tango na biso bayinda basa tadimela ye elonga monani mai bakwana bano bakala biso tango ekokie elonga monani mai bakwana bano bakala biso tango ekokie Elonga monani Mae bakwala balobaka na biso tango ekokie Elonga monani Mae bakwala balobaka na biso tango ekokie Simo Kimbangu kokomisa biso na mboka etonda bomengo natangwa Moize yapona kabato bakenda komboka elaka kuna bakuta kabato minene milai babanga kaliwa lelo yatango na biso bayinde basa tondimela ye elonga monani mai bakwala balobaka na biso tango ekokie Bavala baloba kanabiso tango ekokie Kimbangismo oye Nkamba oye Ngonga ekei tolembi tolembi te
presque libondeli na biso ezolekela kaka libanda. Toyokani sika tolingi toyoka maloba ya papa Mfumu Nlongo, papa Diangenda Kuntima na tina ya date oyo ya le 10 mai. Pe emonani ya solo était fête na biso ya le 18 mai ba inspiré comme peine. Donc matei oyo toza kolanda eza kokangana kaka na mois de mai. Ti tokokena na mbotama ya kolo Yesu. Bon, tofongola matoi makasi sikoyo toyoka maloba ya papa Diangenda na tina ya date yoyo ya le 20 mai. Pardon, le 10 mai kabiso ya na kemba lelo na bwaki yango na ba apaki le 10 mai. Mais nzambe azali makambo na ye ndenge mosusu. Ntango la guerre ezalaki makasi na 1940, le 10 mai 1940, ntango la Belgique batakaki ye na Allemand, mokolo wana nde namonaki ete solo mondele ayibaki malamu nde tata Simoki Mbangu azali nzambe. Tozali na classe le 10 mai na 10 heures tokaka kasango. Ah, la Belgique est envahie par les Allemands. Et bien, tozalaka na biso ba Belge te. Kasi pamba te ba colonisateur na biso bazali ba Belge. C'est-à-dire tomonaki nde tozalaki concerné. Moka na tala voiture ye Mbangu. Na tala papa kulutu na kati. Alebe. Makambo na biso mabebi kaka. Non, kaka frère directeur, Diangenda Joseph. Diangenda Joseph azali wapi? Eh bien, na vitesse, na kai na tali papa kulutu. Tika monini. Oh, l'état bengi bino. Ah. Oh là là. Bon. Sika to côté na ndako directeur. Juste mone kaka nde makambo na biso. Bakomende ngosusu. To mona pia ba officier militaire total pia. Le commissaire de district kazale kona na kati. Tovandi. Mokolo yosi tokovanda na kiti te. Kama mokolo wana bavandi sibiso na kiti. Omo vanda. Na mwana klasi na vanda kiti yo ya mundele. Na bandi kotala. Papa kulutu kuvanda pamba te yo zali komi. Ele takasingana zali mwana klasi. Ndio Joseph Asibu. Na vandi na kiti. Nzambia. Ele kabuni kubima walelo. Bon, toji la motindami ya gouverneur général. Moke motindami ya gouverneur général Baye. Na un grand paquet. J'ai kaboni ko bimawa. BBC Mikanda. Charles et Joseph. Sangoni ni zanabino. Papa ko le Sangoni. Tous en Sangoni. Toi qui m'a voité qui était la Belgique est envahie par les Allemands. Basi bakota ke kuna na butu mbuka mubimba, donc tozali sous na isika te. Donc toute la Belgique est entre les mains des Allemands. Yango neza kusala biso mawa momoni mawa na atazana mawa mini mupe ni momoni mawa kasi biso bimba tu kutala kabisa te. Alors yango neza biso mawa. Bon, biso to sengi na bino Charles na yo Joseph boka na pembene boka na kubondela papa kulutu toka na kubondela nini boka na kulubanda tata na bino asali sa biso isika wana papa kulutu kasi papa zabe na Elizabeth vile te no bono manaye pardon boka na kubondela ye penza lubana ye asali sa biso papa te soka tikimiso c'est fini soko balma ba kumya wa bako kata batu mundi yostu kingo bini nyoso to boko kufa ya wana boka na kulubana ye papa koloto kasi papa azana la Elizabeth Ville to kusala ndenge nini to salipe na telefoni te no
tikataka na kutika bolingo kana kubondana na ngumba obi esika nini tika mango komiserie kababa lutatani ngana taliye akasema kama zali koduba ezali piège balingo kutaki chila bisu bili kama nini pardon toyibi malamu nde tosalaka ye mabe me mpamba te tobangaki kokenda noki pamba te esika nyonso mokili nyonso tu soko prophète abimi kuna mokili wana lumière kuyelaka bango ndenge mosusu surtout tata na bino bosenga na ye alimbisa biso makambo nyonso ya mabe biso osalaka ye alimbisa biso kaka bon bango batelami kaka sesika biso tokokenda wapi alobi bo papa tokenda ndako na yo amba tengenda zana interna kuna esika nini sika bolingo okenda wapi alayo papa koloto alobi tokei kaka na ndako na ndako malamu kasi mingi te soko bokai na bino bangumbe nde ezali malamu tozali kotala kasi bato ya bati biso motambu benini papa koloto alobi te biso tokei kobondela kaka sika ye joseph atika na klase ngai nakai na ndako na ngai ye pardon bokametaleka mwana au sérieux bolimbisa biso vraiment tosali bino mabe tosali bino solo mabe surtout tate simoki mbango tosali ye mabe kasi soko bolingi limbisa bosenga ye kaka limbisa biso bon tokai na ndako ya papa kulutu tobandi kokanisa kasi likambo nini oyo bakolibere papa na biso tokanisi tokai na libondele papa libe bajui bapapa bamama ntango wana balingi lisalisi ya papa na tongo baye joseph kuna balma balobi dina na ye elobi ekozala na paris vraiment bokotika kaka likambo oyo papa simoki mbango solo kusala epasi kasi alibisi biso te makambo makosila kaka bokisa motima tosi tosengaka libondele soko nakamati chapelet na bandi kosala ndenge tosalaka te chapelet te kasi ndenge ni biso sambila soko toke kofuka na statue ya sainte marie me kuna te joseph kenda pembeni lala bana klase bamiso na bango bavandi kofungwana ndenge oyo baza kotinda basambela chapelet te baza kotindaka bango bakende kosambela na zambo donc limomba tatisi moto mbango ezali ngomba ya solo bato manyana mabandi kofungwana baprofesseur nyonso joseph akasi ndenge nini libonde baza koluka na yo alobi bino bozali bametre na biso ntango mosusu bokenda kolobela biso bakona frère directeur obiena mope père gérard ndenge nini bozali kotindaka joseph na ndeko na ye bakenda kosambela libondele nini wana bato wana bazalaka na libondele moko ya makasi oyo ya chapelet te dute wana mutima na bango ezali kuna te bato wana soko batuti libondele tata na bango aye me azali na boloko na elisabethville na bino tokokoloba na bino kasi bokanga monoko tata wana azali lelo oyo na putu bamemaka ye na putu to memba ye moto akomemaka ye te esika ye alingi akei bametre ntango bakuya ntango ya midi soko tokei kolia ale edi joseph le tata na yo azali terrible oyindikamo nini me bango balobi nde ye tata wana azali na putu azali na mokili nyonso tu balobi na bino boyene ye moko frère directeur na frère inspecteur na père gérard bango bato balobi ngai lokola balobi na bino totoni bino botondi bapapa lelo oyo bolingo na tata nzambe emonene epai na biso alivi ete bozala na bolingo bozala na mibeko bozala na bato na misala ya solo yesu kristo vraiment ayaki yesu kristo solo azali kuna na liboso na biso pamba te ndenge bango baokanaki kuna na likolo
tata nzamene soko chone ngai de kamute chola mwana na ngai de kamute kasi wewe akuchola elimu santu ngai na ye pardon ezalité lelo mukuma wane pesa mani ete yo otunga ni ngoma elimu santu ba papa na kanisi tozali na mukuma moko munene mukuma na bisu eleki makasi donc solo to kamatali kamo à la légèreté c'est comme était ba papa ba oyo ba déclarer bisu la guerre hein ba ko gagner bisu alors bobu sanate donc yo nangai obenga miki bangiste zala na espérance na yo na espoir na yo nde tozali ko kende to kononga nzambe akotsa te kasi ndenge nini i photo zala bato na mibeko tozala kana biso batute kasi tozala ki banane banimba te Zambi wa fova okanamo nzabe alubake tokozwani futi natango nini soko to persevere Sendo tubaka ba mama batata surveille un lativer blanc kasi tozalaki banyama te tozalaki donc banani bajene bakopesa ngai nzembo wana kani akoko ntula kwami bajene kani akoko ntula kwami me tozalaki banyama te kasi balubi voto zizila sita kitoka bantu merci papa banimaki ya solo ba mama batata ngai usaraka nga mawa kusaraka nga mawa mingi soko tozalo kuluba bozalo kokala bisu te kusala bisu mawa pona nini pamba te mukumba oyo pesa mani bisu ezali mukumba moko ya ndenge mususu de kamboyo izali kusalama na tangu na bisu yango esalama kanano na kati na mukilite pas ezali mapasi po atebo ndima soko tolobi ete tozali kutunga ka eloko oyo esalama ka na kati na mukilite eta mususu bozali na doute tozali kutunga ka lengumba oyo elimu santu etunga makanano na kati na mukilite batu bakundima kate esotu batu na mayele balubi ete me muto ezali boma atandele bakopesa ngai raison je te dis alubi ete soko tozizidi bien tokokoma batu kasi tozalaki banani tomoni mwana moke tochi na classe mpuse na bapara ezali ndenge nini po ate mwana na bango soko ayekoli
akumi na humanité azwi diplôme d'état akei na université sima na université akozwa mbongo mingi akosalisa biso même soko moke epuis ekozalaka fier mwana na ngai azali universitaire keba mwana mama fulani na tata fulani mwana bango komi boye ya soro mwana wana asi asalaka kutu université yango wana mposa ba parents po ate asalisa bango soko akumi mutu munene mutu asali bakalasi munene na ntango wana ezalaki ya biso tozalaki na humanité soko mutu azwi diplôme wana pamba te ezalaki suka na kalasi baparents nyonso tu bazali na esengo bamoni ete mwana na bango akosalisa bango lelo tozali susu na humanité te kasi il faut mwana biso akoma na université asali université ale azwi diplôme na ye mposa ezali ya baparents mwana na bango azwa esika monene asalela soko baoki ete mwana bango azali kosala boye azali kosala esika kuna esengo ya baparents pamba te bayibi malamu te bakolasisa bango malamu bakulia mpe malamu pamba te mwana na bango azali na esika monene balobi ete tomana zizila tokokuma bato kasi tozalaki banyama te ezali tout simple mpo tocomprendre yango tokokuma bato minene soko topersévere na likambo na tozali na yango na mokolo mwa lelo tozali kotungaka eloko oyo esalamaka nano na kati na mokili te ata sika moko nde batungi ngumba oyo ya biso ezali te yango wana mokili nyonso tu akomonaka yo vraiment eloko ezangi ntina boza kotala makambo aza koleka te kasi soko tozwizidi nsendo tobaka biso bolembo yeli biso bomoni papa azali absent na centre d'accueil bamama batata nga nakoki kozala absent na centre d'accueil te kasi makambo susu ndenge nalobeli yango nsima na botumu ya ndako nzambe bateyaka biso mpo na centre d'accueil pia batongi ndako monene batongi ndako ndenge na ndenge po ate bayamba bato na mokili mobimba alors soko tolobi papa botongusi papa baza kotongosa biso mingi papa baza koluka lokumu soko yango kaka nde aye ezali po ate toluka lokumu te kasi ngai na bandeko na ngai tolingi nde biso banso tosalisa baninga oyo bazali lisusu na l'obscurité nalobaki na bino tokiti na sire moko ya kave musika nayebi te soko profondeur na ndenge nini wana nakakuta na batata oyo ya kala bazali kovandaka lisusu na bakiti ndenge bamama bavandaka na kati na kikuku esika bakolambaka na kuti bango kuna na se na kave bazali kotuna ebongo biso okutika biso bele boye mawa kasi nani akusalisa bato wana yo na ngai kasi biso toza komonaka mawa te soko tolingaka kosalisa baninga nde vraiment ntango oyo tozali kolobaka na bino tozali na mokumba moko kosakana te kasi tozali komona yango kaka ntina te mokolo na mokolo tokolobaka sikasika maloba na biso ekoma ndenge mosusu tozali kokende soko tokopersevere tokokuma bato e pourtant tozalaki na biso banyama te tozalaka kaka bato kasi ntina nini balobi ete voto zizila tokokuma bato eske liboso tozalaki banyama pourtant tokokuma bato minene soko tozali bana na mibeko tozali bana na bolingo tozali bana na misala ezali na biso ebele yango wana monene epesa bani biso baisraelien balobi tokenda kosalisa bango biloko bitundu kuna na kati kasi bango so baza koya na bino te
tokana kosala lisusu mosala gratuitement wana ezali mosala ya papa mokumba epesamani biso tozali kotungaka eloko oyo emonani nano te yango wana balobi ete soko tokozindalala tokokuma bato balobi na biso nde tozali 4e génération mbandu ya nja elobi lisusu mbandu ya nsilulu yango nda moto acheki yango mbandu ya nsilulu mbandu ya nja kasi nsilulu yango nda moto achiaki mpona nini tozali 4e génération mpona nini tozali mbandu ya nsilulu nzambe alobaki ete soko tokozindalala tokokoma bato tozalaki banyama te kasi tokokoma bato soko tozindaladi tata asengi mwana asengi biloko na tata na ye oyo angai pesa nga mpe nasi nalembi navandaka be toujours na maboko na yo papa nalinga kwenda boyo osenga liboso na tata nalinga kosala boyo ifo nasenga liboso na tata nasenga na mama nga nasi nalembi mpe kozalaka nase na mibeko na yo ale topumbwi ale tokei toke kolia bila bangulu sikasikawa tobande kujunga pote tokuma na ndako tata makulu na biso makumi kilo tobande kuvanda kakona mwa musika kaleke na biso amoni biso kasi wana yeyete tika makelele yaya kenda kisoka kufanya na ye banda kala wana ikenda ya solo na moni ye ya yombo kenda kutala na soko ngana kosi oyo musala andi yake kutala ya solo papa na moni benza ye me azali wa ye wana me azali kuoka soni pate ya kumawa tata tela miaka na kutala solo mwana na ye akoti na ndako kama tarobi kitoko pesa ye kama talo peto kitoko oyo mosusu me yo me biso tuzalaka na yo mbala na mbala mwana alaili papa ya solo na ukise soni na kenda ki bato bayibi malamu nde nazali mwana na yo kasi esika na kenda ki nake kukutana nasalaka nyonso nga nalingaki nakanisi ekende esika wana na kojuila lifuti or nde ezali kaka bele pasi na pasi limbisa ngai tata nazala mwana na ye lisusu te kasi malamu nde okambata ngai etia ngai wana na kwa ale pajene ye manzembo nalobaki na le 2 avril soko ozali na likambo na moninga akende kosidisi yango biso tokosalaka composition à chanter banzema na biso nyonso toujours mabondele lisumu nini oyo tosalaki yango wana nde elongolaka biso titre ya bomoto tokomaki lokola banyama kasi tozalaki kaka bato kasi tokomaki lokola banyama ngai moto anda kosolo bakenda kotyanga wana wana kwa ezali pasi mawa
ezali pasi bamama batata biso toza na chance babengi yo nsambu babengi banibadio babengi nkala babengi soko maître mbungu soko babengi biso tobengami na kati na mokumba oyo po ate tozala basakrifie tobengami totelema sango bapesi biso drapona ale botunga bamama batata totia molende biso toza na esika mosusu tokenda kolukela te papa simo kimbangu babengi yo kasi yo kimbangu olingi kutunga lingumba mbongo wango okuzwa wango wapi yo zali zoba mbongo na ngai bana na ngai tala nano ekasi sikasikawa tobenga bino papa botongosi papa oza kotongosa biso ntango so tokendaka kotiaka ntitani totunga kaka tata alongole makolo papa alongole makolo bato okoma na centre komi na biso pasi mokumba monene epesamani biso nsima na botungi ndako ya nzambe ale totungi ndako mosusu totunga bandako sikasika wa mokili mobimba mozala koyela biso mais vraiment nde ekoka kozala fiere soko lelo bajungisi yo esika na yo kasi malamu nde omisalila tobimi na libulu de 6 avril 1981 kasi ti lelo tozali kaka kotalaka na porte wana bato wana na se na kava wana namoni bazali kojela kaka yo kumisa bato wana mpe bato ezali kaka biso tozala bato te kasi bato wana baleki komona pasi balobi ete biso toyibaki na biso te pamba te bamundele bazala kopesa biso mwa moto yango wana nde tokendaki kofunda yo kimbangu kanti eske okotika biso kaka awa vraiment okolimbisa biso te na se na kavi musika bamama batata eske biso tozali na mposa ya kobikisa bato wana yo na ngai soko totiki bato wana ngai nakokokaka te nde moto amona pasi nakomba tata mwana mpe molimo santo papa biso toye liboso na yo awa na bana na yo bahandikape to babosono na baboti na bango mbango maloba koloba te bango moko baza mwa liloba moke oyo bakopesa yo okombo ya tata mwana mpe molimo santo biso babonsono to handikape physique mbangise mpe bana na yo totoni na esengo monene mpe nsai na mitema mya biso toyei kolakisa yo reconnaissance na biso epai na yo nzambe wa biso papa simoki mbanga yo nde mosalisi na biso bahandikape ya loposo moyindo lelo oyo okaniseli biso mpo bayoli elongi na yo epai na biso mpo ete biso mpe tokóma bato na ntina na yango oyo opesi biso na maboko ma mwana papa dange na kuntima oyo amipesi mpo na kosunga biso bahandikape tomonanaki lokola badeshe ya bato biloko bizangi ntina tozalaki komonana kokanisa lokola tosalamaka na lolenge na yo te po tozali objet ya kosekama mpe kofingama na kati ya mokili lokola nde biso moko tondimaki kobotama to kozala handikape tozalaki lokola bana etike kasi lelo oyo olingi okomisa biso mpe bato na ntina na yango ofongoli misala bahandikape na kati ya lingomba na yo tika ete koma na opasi moki mbango ekumisama tosengi yo nzambe wa biso kaka eloko moko bobongisela biso libela po ete basava na bino mpe bato ya lokumu oyo mokili ekobanga oyo bakokoka komema kombo na yo mpe sango na yo papa simoki mbango na mokili mobimba bamonana mpe babima yo kati na biso babonsono to handikape biloko bazangi na yango ntina pesa biso obangi na yo po tozala bana ya bolingo ya mibeko mpe na misala na yo papa wa
biso yambaka mo eloko ya moke yango ezali sine remerciement pe reconnaissance ya biso epai na yo na kombo ya tata mwana pe molimo santo amen. Bamama batata pe bana papa Smoki Mbangu nakosepelaka mingi nakanisi nasalisaka libala moko awa ngai moko na monaki esengo nasali libala nabengi bato minene mayaki te kati bato bayaki na seremoni ya mariage ya mwana na ngai bazalaka bahandikape c'était soko matali kama ndenge wana matali na mokana matata nzambe ya solo donc bazali bahandikape ya musuni kati na kati na molimo bazali na bino bahandikape te donc nomijungisaka nsima te esika wana d'ailleurs tozali kokende tokotala sono napesi bino merci na koloba nanga makambo mingi lisusu te kotelama na bino nzambe abatela bino tokobongisa ndenge tokokanabe na mwana tokobongisa Papa ye! Papa ye! Papa ye! Ashaki oye. Tolandi te. Olimsa biso po message za mulai. Po message nyonso toyoki. Oyo ba Belge bakena kosenga libondeli epai ya papa Simoki Mbangu ete akende kolongola mokonzi na bango kuna na Belgique o bakanga tolandi histoire nto tolandi yango te nani omutalobi yango papa Diangenda ye moko donc à vivre likambo wana le 10 mai 1940 wana etumba ya deuxième guerre mondiale ya 40-45 de tango wana oyo message mosusu tokuti koyoka wana ezalaki na le 10 mai 1992 oyo biso bahandikape tokendaki kosenga epai ya papa Diangenda oyo asengaki ke biso na bahandikape basavant babima sikoyo oyo kisavant te to kisavant tata Simoki Mbangu kiangani mukokisa bilaka te mukokisa bilaka te yango papa Diangenda yembisi nzembo ete patience otuzinda la chitabaka nsendo donc yango ebandi na muke yango tolingaki eke message nyonso wana toyoka yango po epesa biso bokasi ndenge nga natiaka ba message oyo na 1989 papa Diangenda ye moko mtalakisaki nga papa Tukembo saza wana na ndenge alobeli yango papa Bobe ayebisi mbenza zwa ba jeune oyo fo bayekola musala ya journalisme pamba te makambo nyonso eza kosalama na mikolo ekoya bato bakoya na ntembe eke bapapa balobaki ndenge wana te kasi soko bobimisili bango ba message nyonso wana bakundima solo bapapa balobaki ndenge wana malgré eke na ntango wana bakassette ezalaki ya ndenge mosusu oyo mpe ndenge teknologie eza koevolue kaka bakassette wana ekomi na biso mpasi mpona koyoka yango bozwa komona ke bisika mosusu makelele bisika mosusu ondire voix ya papa échange mais eza kaka wana donc koloba ete ndenge tofandi libanda awa ke ndako nzambe na biso eleka libanda awa ezalaki présent penza nécessaire komona ete tozwi matei ya makasi na ndenge papa Mfuma Longa uti koloba likambo
ndenge balobaki na papa Simon Kimbangu kozona mbongo te lingomba nani bakotonga lingomba banani yango lelo toye kotonga yango toza kolobaka ete basengeni ya mabe ya mingi eza kolobama mpona botongi lingomba surtout mpona Yerusalemi tolanda masengeni ya mabe wana te papa Simon Kimbangu kiangani ndenge aza kotinda biso ezali po ete akokisa bilaka maloba oyo papa ndenge na toyoki awa to kosama te na bato oyo ndenge eza koleka mingi na bareseau sociaux mabe te na réseau sociaux kasi lekisa makambo oyo ya malamu ya kitoko oyo ya mabe yango te okoki kolekisa oyo baza kotiola biso tata Simon Kimbangu kiangani azali kolanda ndenge batata batikilaki Kimbangisme oye oyo lisolo papa Mfumu Ndongo alobi ale 10 mai 1940 ndenge etumba ezalaka kuna na Belgique toyeki ye moko ndenge alobi tata na bino aza drôle aza na Belgique ete ye afandi nini na Lubumbashi abana bokele ndenge nini kuna bisika nyonso na molimo ndenge wana bango babandaki koyokana papa Simon Kimbangu kuna na Lubumbashi papa Kisolokele na papa Liangenda kuna na Boma mama Mwilu na papa Mfuma Mbanza awa na Nkamba mena mulimo baza koyokana na mukolo wana na 1940 mbala moko bayebisi mama Mwilu kende kosimba esika wana pondenge bango basengi kuna na musika malgré papa Simon Kimbangu aza na Lubumbashi ye akomaki kuna kasi kende kosimba esika wana esika nini wana Mbwana Lulendo ezalaka wapi ala Yerusalemu mama Mwilu nde atindaka papa Mfuma Mbanza na etumba wana nde papa Mfuma Mbanza amonanaka ya 40-45 papa Mfuma Mbanza papa Dialunga mama Mwilu atindi papa Dialunga na yokende komonana suka wana na 1945 tangu bitumba esili ezalaki ke balatisa papa Simon Kimbangu médaille kasi papa Simon Kimbangu alobi ete bokende kolatisa ngo Dialunga na ye mutatikalaki na Nkamba kuna yango mukolo mususu médaille wana papa Simon Kimbangu kiangani alakisaka na kati na ndako Nzambe asaki oye na autorisation ya papa Simon Kimbangu kiangani tomona te oye sengo te bolakisa nanu médaille oyo bino tubasimbe nyango bopese nanu micro atanga médaille wana nde babelge bato bapesaka oyo monanaki ete papa Dialunga na babengi yake ni kozwa médaille na Mbanza ngungu kuna fo badekore bato nyonso bato nyonso o badekoraka balataka baveste me alati nika coupe na chemise. Merci papa pour na maloba na komba tata mwana pe tateli mon centre mokanda elobi boye secteur Mpioka convocation kiangani ngombe Kintsuka mbazi kiaya fueti kwenda ku civil ku bilu mubaka médaille nzundu le 16 4 mois 1949 les greffiers. Siko médaille wana bakoma nini? Médaille papa bakoma CB 10 59 46. 46 hein? Ingeta papa. Egere silaka na tango nini? 45 papa. 45 46 yango ndi bapesa ba médaille na ba. Médaille. Ba bonda bitumba wana. Ba bonda bitumba. Oh, ba Mfuma Mbanza. Yende wabimaka lokola général.
Là, ça va, j'ai pas tant que ça, mais il y a un tango, là, tu sais, boy, donc. Ah! Si papa, si moi qui m'a mkanga si Alexa, on anda kwa nzambe. Kende tu kuna bande kwa mu. Secteur mshoka tangu wana koto nyonso yo. Kimbangizi oye. Mkamba oye. Denge kaka papa mfuma longo papa dengenda lobi. Tozala kaka na patience makasi. Ashaki oye. Papa mfuma longo papa dengenda kontima lobi ete finga na tata nzambe nkolo Yesu. Kasi soko fingi tata mulimo sana. Olimu sezate. Yango mukolo mususu bandeko na bisa wasaki bazo yana nkamba wachori bango balubi na kwa baba simu kimbangi yangani botomuka ka botombuli banjete. Bakomesa babanga bino. Babanga. Bakota zamba tiki mutuka. So batumbuli te bo beta kate. Você é gabolim, se é? Bango babandaga. Ata babandika si bo beta kaka bote yaka malembe kas. Você não é gabolim, se te? Maman kwa kia nero big sabango. Big sabango. Soka yaka te. Ongo yoka sango papa. Yoka sango. Yoka histoire. Ashaki oye. Orphelina oye. Sesaki oye. Nan bande kuna biso no. Social. Encore une fois, beaucoup limisa biso potozi ngonga mulai. Mais esengela ki toyo kayango poete pesa biso lususu makasi. Po mwana na penza ete solo nzela tozali kolanda eza ya solo batata batikaki koteya biso boye. Oui papa. Papa nalingo nalimbola mokolo yango. Mokolo yango ezalaki toye mbulu ezalaki makasi. Tokomi na Kiemba libulu moko ezalaki wana ya monene. Tobundi toleki libulu wana. Tokomi na Kimaza moyen te. Mabulu mibale. Babiso kote wana edindi. Bino na mabele bino moza likolo babisi ba omona ngona se. Tovandi wana 2 jours. Toluka solution. Papa atindeli biso motoka ya Shimita. Shimita ye. Ameki ko benda babisi moete. Bon. Tovandi pe ebembe moko suso ye wana. Ebandi ko pola epolika wana. Sikasiko tolobi solution nini? Toke tolobi Shimita malamu. Tokende obuka
banzete ya mbila toke tokati banzete mbila tobwaki na libulu wana mosusu tobwaki etondi te azongi ake kokata mosusu ale etondi ntango etondi totie mabele likolo sika sikoyo ifo tolekisa liboso ebembe bongo biso toleka nsima ebembe eleki bango bacommerçant neti biso nyonso tovandaki bamikolo eleki bango bacommerçant balobi biso fo toleka liboso tobandi odiskite chauffeur na biso ayeboye bango mpe baye alors balobi babandi ofinga biso oyo bino bokena opesaka bambongo na kimbangu kuna banini epesi biso kanda botika biso toleka te tokobeta bino bokobeta biso tozalaki na ye tozo balobi bobeta bon tokotala sika siko bobeta biso ale toye tobandi neti bitumba ale babandi bandika mpe bazalaki kuna na place ya babisi bayebaki te bitumba ebandi wana balobi kuna baza kobunda babimi lokola soko ndenge nini banzoyi bitumba ye makasi bashofere wana na bani bakimi mosusu akimi amati likolo ya karoseri na likolo ya basaki ya fufu kuna balandi ye tokoki ye babambi na mabele balandaki ye kuna kasi bandika mpe balandi ye tokoki ye na mabele pu babandi obeta ye nini tozali mpe na bamembre na ntango wana bamembre de soutien na biso mpe bazalaki bamembre de soutien baye kosala biso mpe nini secours baya kosoutenir bitumba wana ye makasi intana mona kaka président pardon botika ngabi totika nini bango babandi biso bongo biso totika bango biso totika pete totala awa bapolisier baza te tozalaki awa bapolisier te eni bapolisier bazali boye moko aye na litoyo bi tozali na mama nkwaki adi botika soki mama nkwaki adi te na policier le bokipaki bango te oui alors tobi botika mama azali awa ale bapolisier baye babi wapi ale wapi bachauffeur oyo bango nyonso bakimi donc bato baza te baza kokende luka bachauffeur ale baya bake koluka bango baye baotremble wana biso tobi bango be chauffeur ta bamoni bapolisier ave akile papa tolobi na bango mituka na bino tonga ozikisa yango bonga ozikisa mituka oui papa tobi bobiki tonga ozikisa bino mituka oyo mais bazongisi mituka nyonso oyo ya minene ezongi marche en arrière ale toleki nake mpe epai ya mama kwaki adi namoni deja safongolaki porte avandi kaka neti baza kotala bitumba bafe papa bobe bango nyonso bazalaki bakomona bitumba ngo nabi mama pardon tobundi mais faute na biso te alobi ya solo batule tata molimo santo kingeta bango batumboli papa musi abi faute na bino te liloba wana kaka abi bokende papa aza kozela bino toye mpe papa simo kaka awa atelemi aza kozela biso ntango nga mpe nakomi kaka nafukami papa biso tobundaki mpo na yo papa bango mutu batumbolaki biso papa awi bon bango batumboli bino est ce que bobundaki
tobundaki papa bobeti bango tobeti bango. Ah, félicitations. Alobi ezali faute na binote. Ezali faute na binote pa bango batumboli. To lobi papa bakoko sakana na binote, bakoko sakana na lingomba na bisote. Lingomba ezali lingomba oyo papa batongi yango na pasi. Bakoko sakana na lingomba te. Yango na pe biso nyonso toko sakana na lingomba te. Ezali lingomba ya bino papa Molimo Mosantu. Merci papa. Merci papa président. Kimbangisme oye. Kamba oye. Papa Simo Kimbangiangani oye. Papa Simo Kimbangiangani oye. Papa Simo Kimbangiangani oye. Kusimba, kumeka, tikete biso nyonso ndonge toyoki maloba papa fumalongo papa de angenda kuntima toyoki na matoi tobomba na mitema biso batozali na kati na yelo semi tomoni na misu kaka leso munene tozala la patience alikambo oyo sitondemela na nzela papa Simon Kimbangu ndenge ye moko alobeli yango bino moko bosenga ki yango ete ba savant ba bima na ashaki bako bima te tuenambe mabondeli makasi tosilisi mpona mokolo lelo kombo tata wa tata Molimo Santu amen. Na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santu na banza biso nyonso tolandi malamu yambo totonda maloba ya tata na biso programme tangu tokokota kuna na kati kuna tokoumela te motei oyo akoteya ya biso kuna na ndako ya Nzambe akosenga nzembo ya bato nyonso epai ya tata motei sima ya nzembo libondeli ya bato banso sima libondeli ya bato banso akotangela biso mibeko soki na Exode te na Deutéronome sima nango batangi mibeko ya lingomba pe bakorali nyonso bakoyemba mbala moko kobanda na korali ya batei titoke kosuka na faki soki biso nyonso toyembi esili mabondeli ya bato misato oyo tolobaka mabondeli ya bapasi sima mabondeli ya bapasi nde toleki na kinkaila sima ya kinkaila nde motei akozwa lisusu esika po ete atanga nzembo ya bayuda sima ya nzembo ya bayuda akosenga biso totelema pona libondeli tata na biso azali na likolo pe nzembo ya kokanga matei pona moderateur soki communiqué oyo etali fete bakomunike na biso nyonso mosusu ebombami pona mikolo ezali koya loba urgence ya batata na biso to communiqué ya fete tobosani te tango tokobima libanda nde tokozala na remise ya ba cadeau oyo toyaki nango
na suite na biso ya Ntsinzani. Lobi ekozala 3e jour. Mabondeli na biso ekozala toujours ya 9h30 kasi liturgie nango ya culte matinal. Nabanza biso nyonso tolande na bokebi nyonso. Sika tobongisa maboko totonda maye Nzambe na biso apesi biso na mokolo mwa lelo na kombo ya Tata Mwana pe Tata Molimo Santo. Na kombo ya Tata ya Mwana Tata Molimo Santo. Na kombo ya Tata ya Mwana pe Tata Molimo Santo. Na banza oyo bandeko bayaka kosala. Biso nyonso tosalaka yango. Tokosenga libondeli epa ya papa, soki libondeli ya papa esili, ba protokole bakotiela biso basali. Mwa lomeya oyo zanango, ezala 1000 francs, 10 000 francs, 5 000 francs, to eloko kolia oyo memelaki Nzambe na yo, totie na sali. Sede to Nzambe to sindika bana bako musambo. To bondela. Nkombo ya Tata ya Mwana pe Tata Molimo Santo. Tata Nzambe nkolo Yesu Papa Simon Kimbangu. To pesi bino lokumu na maye oyo bozali kosalela biso tango nyonso. Yango nde tozali kopesa bino lokumu. Lelo oyo toza na date ya le 12 mai. Awa na kati na Yerusalemi tozali na bana na bino obopesa milulu ya le 10 mai. O biso nyonso ndenge tozali awa banda na bandikape, orphelina, na bandeko mosusu oyo bakosungaka biso. Bino soki bobongisa mikolo yango ezali na ntina ete tango tokoyaka na Yerusalemi mabondeli pe misala. Na kati na mabondeli toza kosenga tango nyonso. Oyo ezali sanza nde ya mai. Oyo biso bana Tata Simon Kimbangu na le 25 mai tozali kozela mbotama ya boye ino mbala mibale nkolo Yesu na nzoto ya papa dia lunga na kiangani. Tango wana bino bolobaki ete kosepela na likolo to nkembo na likolo awa na se ya mokili nde kinya. Ezali komona na ete kinya ezali te na mokili mobimba. Tukoyoka sango bisika nyonso bamboka nyonso ezala bamindele besa biso mbatu mwindu bitumba na bitumba makila ya batu ezali kotanga pe ezali komona na ete mitema mabe ekomi mingi kobwakela batu bamaladi na tango ozali koluka ozali kozwa kosenga opesi te ekomi te lukunya pe kobwakela moninga maladi afanda asala lisusu te bamaladi nyonso wana eza komema biso na nzela ya liwa mpasi eleki na mokili. Bana ya batu babala te, bana ya batu o babali babota te.
bana oyo bazali kobotama komema bango na banzela ya mabe manso wana ezali nde moyini abandi kokota na kati salela biso ndenge bosalelaki yango na le 2 mai ndenge bolobi yango na 1940 oyo babelge bazalaki na mpasi kasi basengaka bino libondeli na mawa na bino nde bosalelaki yango ete kinya ekotaka yango toza kosenga ntango nyonso papa Mfuma Mbanza papa Dialunganaki yangani obandaki koloba ete ntango tokosengaka na mabondeli ata mutu moko asengi libondeli oyo ekomi esika na yo tikete kinya eya na mokili mobimba na mutu nyonso azali kolela pasi wana ekoka kosila banda biso bato za na Yerusalemi mpe na mokili mobimba awa mpe na mboka na biso kuna na este kino lelo oyo mpasi ezali tikete bosilisila biso mpasi nyonso wana boza kotinda biso totonga Yerusalemi tolandi manso na maloba yo papa Mfuma Longo papa Dengenda Kuntima boteyi biso ata kotiolama ata kofingama tozala kaka na patience pamba te tozali kozela nde likambo ya motuya to eloka motuya oyo koyela biso salisa na esika wana opesa biso motema makasi tokoka kolonga awa na kati na Yerusalemi milulu ya le 2 mai za kokontinue kasi tozali kozela lisusu bayi bazali koya na tina le 18 mai kino le 25 mai nyonso wana komata na Yerusalemi na ntina mosusu te koya kosenga na mabonde likinya na mokili mobimba bango nyonso oyo baza na nzela bokomisa bango na kinya mutu nyonso mpe ete na mpasi oyo aza nango azali kosenga epai oyo tata Molimo Santu papa Simon Kimbangu Kyangani awo fani na kati na Yerusalemi tikete na musika opesa biso eyano oyo ekosepelisa biso mokolo mobimba ya lelo totyango na maboko na bino bokoka kobatela biso onkombo ya tata mwana mpe tata Molimo Santu amen twenda jambo te baprotokole bosunga biso basani etambola bisika bana na baya ya tata Molimo Santu bazali baprotokole bosunga biso basani etambola bisika bandeko na biso bazali oyo nyonso okoki ezala 1000 francs 500 francs obongisaki mwa eloko ya kolia soki sani ekomi otie na sani awa te oba peut-être olanda na kati protokole okokende sala kaka olanda biko mpe ntango koyaka biso événement ezalaki na biso ezala kokanisa
Protocole.